Mbote na bino bandeko balandi émission Temps de Vérité. Pourquoi il a mo bipa ibinso bino bozwami. Ya solo batata na biso, ba mama na biso bandeko. Na pourquoi lelo encore une fois de plus tozwami na urso yindu pe wabino na micro docteur Kuvubaka. Mbote na biso ya yambo tokosenga bino pardon pambate bozozela émission. Oui, biso tant tosala ka émission tokolingaka to réunir ba condition nyonso. Tolingaka o tokoloba lobi ba contredire biso na yango te. Yango nde bomona ka biso que to préparer ka émission na kimia nyonso so to réunir ba condition nyonso bonde toye liboso na bino. Nyonso nezali respect ya bino balandi la biso. Et puis objectif la biso ezalaka te pona ko détruire ou to se faire vedette. Non. Pour ça na biso ezalaka été à chaque fois biso to sali émission au moins ata moko to mibale ba bongwana. Ba o bazaki na ignorance na likambo bako koyeba ke likambo yo bako kozwa solution pe bayeba évolution ya likambo ngo. Yango nde tango mingi bomona biso que toyaka na bobangi kozala liboso na bino papa izaka bobangi pamba te ezali mukumba munene oyo epesemela biso depuis tobanda musala na biso yo le 31 décembre 1999. Bana Nzambe awa tozali à quelques jours lelo le 22 et lelo le 23. Le 23, le 24 lobby, le 25 ezali mardi. Vraiment, tout ce qui n'a pas calculé, est-ce que tout ça l'émission oui, continuité nango? Oui. Continuité nango tout ça liango pour nini? Tout ça là qui est exprès na première partie. Batumi va poser la question, mais tu comprendre rien. Tu linga kinde boutika lana na posa wana. Tu kanisa ki peut-être bandeko bakobongwana. Babongwanite. Le temps toloba mingi te lelo parce que tu as préparé émission oye koleka lundi na butu pona Noël na biso. Pour te préparer mitema na biso na ndenge yango esengeli. Ba Nzambe
ezali normal que tu continues l'émission na biso ya la fois passée. Ko continuer en to continuer est-ce que Robert Mabakou? Je dis bon, actuellement nous n'avons pas une autre solution qu'il faut que le chef spirituel Papa Simon a soit conscience le danger qui guette, un, son église, deux, sa famille, trois, la mission nous léguée par le papa, et quatre, mukumba ya milimu mobimba oye pese milibiye, cinq, Kimbangisi oye espoir du monde. Je me suis posé la question, est-ce que je suis encore espoir du monde? Naloba nini na bato na mokili? Mokili ya bato ebebi. C'est là où je puis réfléchir. Est-ce qu'il faut parler de la réconciliation? Réconcilier avec qui? Oh, avec Bandeko Nkamba. Ah oui. Oui, il faut réconcilier pour aller apprendre quoi? Tout le monde pour la nini. Parce que la fois passée, thème la biso ezalaki. Papa Simon Kiangani a BBC le Kimbangisi. Bandeko. Lelo tolobi ete nzamba tindaka bukabwanite. Mais nuit et jour, les amis disent que Papa Simon Kimbangu Papa Simon Kiangani tué le Saint-Esprit. Oh là là, le Saint-Esprit, oui. Nzambi katumanga kintanto, que c'est ton père qui a dit ça. Biologique. Mais par abisso, c'est notre Dieu. Nzambi votele, télé. Vovele, vovele. Je crois que c'était une bonne prédication, une bonne éducation, une bonne leçon. Que biso tozwaki. Nzambi katumanga kintantoko. Nzambi katumanga zola. Nzambi atindaka bokabonité, atindaka. Mais si aujourd'hui, Papa Simon, est-ce que bakoki ko benga yo vraiment na kombo bazo bengela yo ou soit tes assir non? Bana 26 bande ko bakingi congolais mutu nyonso na mokili. Est-ce que lelo awa kokende na église à 3, est-ce que toko apprendre nini? Botala éducation oyo Papa Simon soko yoki vraiment que lelo tolobi tokoma na yo tina suka likolo ya mateya yo pesi bandeko. Un Kimbangisi n'était pas capable de faire ça landa. Mususu na yo na ba Jomak ilungu lokola makaku peut-être les ozoba tout finayo Apo saliva mwana mongala tsamutu bakata boniko oza zoba yo tout finayo Apo saliva mwana mongala tsamutu bakata batata ba maman bomoni papa Apo tala bizaleli oyo ya 3 batata ba maman. Est-ce que nous pouvons aller apprendre quoi kuna et loko nini kokende koyekola boye yango wana nde Papa Ourson asalaki ngai mwa réflexion moko boye abila ngai me namoni Papa Apo azoko confondre na kozala porte-parole na chargé de mission. Azoko confondre ngo nengana lobi oui aza porte-parole pona ko lakisa na mokili ce qu'ils ont appris tout finalement ce qu'ils ont appris
Yo, moi, à 26, qu'est-ce que tu peux aller ramasser là-bas? Chargé des missions. Mais pour akende ko bebi samili mu ya batu. Yango wanande pour na kozala sûr. Papa Charles, un comportement ya comme ça, ya mwana mobali oyo. Ya batu a 3. Olobini ni Papa Charles. Tolobaki ete toboyi résolution wana basalaki na nkamba pamba te ezali ya bonzambe te. Loba foza la diable pono ndima likambo wana. Soko za diable ndo ndimi likambo wana. Mais soko za diable to ndima likambo wana te. Boye te? Boye. Yango wana tolobaki non. Bien. Yango wana nde Papa Charles merci. Omoni facilité bazali nango ya kofinga Papa Paul, Papa Armand. Mais biso tozana bino mayele. Yesu alobi même ata ondimi ngai te ke naza mwana nzambe. Mais kasi bondi mata misala na ngai. Yango wana nde biso twana loyembo moko oye yebisa biso elaksaka biso bino. Tolanda loyembo wana. Lupana pamme papo Mondo yitambi dazola Chikuru tani manga Mufita tanzu babana Tantu yivangwa kiame Kaleli salu sundako Salulu salanga Yidina kilu tanya Lubana bame babu Modo inzambi kazola Ikulu tani nanga Tantu ibangwa kiaje Kalemi salu sundako Kalemi salu sundako Salulu salanga Ibina kilu tanina Kanuka niye ongako Merci Papa Osoyindo. Dans tout ça, Papa Firmin, pour tout ce que vous avez entendu, nyonso yo eleki, Papa Firmin déjà à lakelaki yango Papa Simon na maloba oyo. Notre idéal, c'est de mettre en pratique l'enseignement que nos parents nous ont donné pendant plusieurs années. Et c'est tout ce que nous demandons à Papa Simon de faire, de suivre seulement cet enseignement-là. S'il suit cet enseignement-là, je crois qu'il arrêterait de justesse tout le désordre qu'il y a au sein de l'Église. Et là, Papa Simon, il faut nous tourner. Tant qu'il y a pour comprendre que actuellement qui va t'attendre, tant qu'il y a pour comprendre rien côté, actuellement va t'attendre, à défier va t'attendre, il y a solo pesa. Dans le bien on a combattu t'attendre Zambé, papa, va tika et tranquillité, à aucun de tout de bêtises en bêtises. On a besoin d'aller chez nous. Merci Papa Firmin. Batata ba maman. Mingi balobi nanga ko papa vila.
Pour nous attaquer Papa Simon Ngabi, non, moi na soka telisuki. Cible mususu tengai. Papa Simon. Lelo ba comme ofinga kimbangisi bokabwana nani Papa Simon parce que a signé qui résolution. Ce qui a signé en côté elinga za la valeur te. Mais le quoi a signé qui en go tu es le responsable mon cher papa. Le Rosali responsable na yango. Yo moko lo bakina biso le 26 août. Na maloba oyo yo moko lo bakilanda ngo yo moko pa fo bosa. Banda na yeyang kwa kiadi tina mama Solange tozali mutu moko tozali kopanzana na Brazzaville na Angola tina poto mais soki bosali mabe pa ya ndeko na ngai ngana kosepela te elakisi ete boza koprepare échec mpona biso kasi soki tozaya kokangana réussite ezali eza boye te tela place nga na telemi ngaza mukuse bango nyonso baleki ngai soki na bombani na sima ndeko na ngai esi kokomona ngai nzambe alingi bongo bazala bongo po ete tosangana tosala mosala oyo nzambe atindi biso. Voilà papa yango na nde toye koloba suite ya 1 Timothée chapitre 3 4 5 olobi bien que soki bokabwani soki bango bakimiyo ezali échec. L'échec est là. Pourquoi? Incapable de gérer ta propre famille. Incapable de gérer ta propre famille. Alors baranzambe bolanda sikoyo suite ya mama Anna. Somo deuxième partie. Troisième partie souka. Maintenant deuxième partie bolanda. Papa Simon objectif récupérer mwana. Tout le monde a yo banda gérer bana. Bana papa ça comme ça tchaba qui vedette partout awa. Ba comme ba patron partout. Mwana no mon côté ozobomba bana. Incapable de gérer ta propre famille. Maman si Rosette ba maman Niclette Bazali, vous sangana, vous créez une force. Mais déjà papa Zako a se préparé qui pour na kubandana kufinga ba papa na maloba boye. Héritage spirituel ba papa balobaki oyo bazali ba héritier spirituel ezali bano babotami na ba mama o babalamaki. Alors na ba mama o babalamaki ya liboso mwana liboso na mibali toza bakongo mukongo epa na biso na bakongo mwasi batanga kayete batanga be mobali be papa Simon Kimbangu kiangani nyonso wana alobi nini ke bana kaka oyo ba mama babalamaki. C'est-à-dire c'est une façon que po asala trou atika bana na ye oyo même bazosala oyo bazosala. Mais je pense que tango ekoki yango wana nde bana nzambe bolanda sikoyo suite logique ya mama Anna pasi na mitema et na suka nango tokokutana lisusu bolanda on a que pont noir de la kebolina mobali moko bala natanga lituna na yebisi mobali na awolinga awana pont noir na sala fala na pe na mutu tango yolinga est-ce qu'on peut supporter ngai okubandole nga telo bisoko boti singa lo bitena kubandole yote ndeto bandi kuvanda na mobali wana zito yeko bota mwana mobali wana yeko sala soir sida ayeko kufa tango mobali akufi ndeto longa esprit koyo na komo mona kai sisi sama zonga no bishasa ponga pena lo baka na kufa na la Brazzaville na pona na oyana mai sisi jenda tepo naza déjà ndeto na kimia o na nzwa kiti na kimia na Brazzaville pour nous na gente qui na age de puberté tamo na kei na tele ki susi mati tamo bala iko kufa famille mbalia aliko kama soko zonga kishasa pesa biso mwana refoulement pe koti na kina na Brazza babandi ko refoule ba tuna Brazza refoulement Brazza si les koti o bakina na pont noir o bazoya na kai o bazoya na lima o bazo bisa bazaira nyos
ngamba moko basimbanga te babengana be biso te mais esprit na moko esinga zonga Kinshasa Brazzaville quand tokomi na Brazza tipi mwa keleke bato mpe na Brazza bazosala désordre mpo bapesa bango bato ya suka bazonga Kinshasa na ndenge toyokelaki balobaki bato bakokaisa lisusu te mpo mama refoulement esili mais bato oyo biso tokutanaki wana basali désordre te tozokende na nini na ambassade ya Kinshasa kosala désordre donc tokena kuna soki tolongo kuna nde tokosima nzela po toya tomoni bajipe ye wana esali désordre te akende te ebokende te kosala désordre na ambassade lobi tokopesa bino bato lobi yango mpe exactement bapesi bato ntango bapesi bato selaki nzela mpona bato barefulaki sikoyo toyokutana bato oyo sikoyo barefulaki wana na nini ekomaki ya baboyi kopesa bato bichi bablokeki bato bawaleka soki te ntango basali désordre ke bakende na ambassade na biso okesala désordre nde ndenge aye kopesa ordre ke asala désordre te boyebisa bango balala lelo lobi na ntongo tokopesa grand bakisa nini ATC ezolobisa bango Kinshasa lobi nango mpe ya solo bapesi mpe ATC première tour kaka nde bandomatya batunga mpe na kati Kinshasa tokomi na Kinshasa naye lingwala mponga na koli mpena mingi nde na lingwala bato oyo bayebi ngai naza fazer nde na lingwala bayebi famille nanga te me naa na de moninga na lingwala moko auti okufa kala mingi te moko nde azali oyo namemaka seri moko boye mpe namoniki mpasi pende eleki na bi te tokende nao nde bato bafinganga na fazer ngai lakisa pene okende aza na famille namemaka baninga nanga mibale bakendaka komona libota na ngai ntango toye na lingwala na ekolaka siko baninga wanaki okenda babe akenda Brazza omedi boye nde nini okondi ngabi mwaye na ye nano kovanda mpa na bino ya te nake nano kokutana mama na biso mpo tokutana kala nabengaka bango lisusu te banda nakenda Brazzaville bapono nabenga su mama te tosolation na mama te nayebi lisusu nzela ya mama te yango wana ifo nakende mpo nakende kokutana na mama nabenda mama ta mwa mbongo moboye mpo naza mpiaka nasomba ta mwa telefone ya bien mpo ntan mama so aza femme d'affaire ade na mwa mbongo nakenda nakutana na ye bongo na koya nazwi mpe motuka ti ngaba nakende kokoma na ngaba kokota kaka lupango boye bakile nga na bio nakuti mwa bajeune fillette kaka mikolo bazali bino bovandi boye ndenge na soki tovalise na yeke na bobisi na kwai na boyi nano ekota na lupango moko bakoyebake na uti wapi donc nabombani nano yeka bonga boni bino bien ngabe po bovandi boye ya Suzanne aza te oyo Suzanne aza mikolo azalaka wata aza kote baleyelaka ya matamona kote baleyelaka mama motembesalinga pwa kote baleyelaka mama akufa bana bape batuninga ozalaki te nga nabi te nga nazalaka wa te nazalaki kota famille papa biso ntina ndenge nakendaki ponoi nde nazalaka so na Kinshasa te balobi antuka bino boya bana mo mite ya makasi otiki mama na bino mpena badesane ebele bongo awume na maladi ya leli biso tokataka kututa matanga nde ozala ti toyambi boye toolela te abelaki andenge mama akufaki biso toyebi kaka mama na bino ntango akufaki ozalaki nga te balobi mpo ya na bino mpe mosusu awutaka nzela ya mbandaka ntango akomi kaka kokuti mama na bino na morte nga nalobi na discours pasi na bikote balelaka na cité vert nake na cité vert discours de kota banoko nake kokoma kuna banoko na biso parapport makambo mama asala bango abolamu asala bango kosunga asunga libota na ye bamonaki ke bango nde kuna mpo balelela ye parti ya kuna nde bakendaki kuna kokuta bavandisi banoko bandi kolela bapekisinga kolela te ozorencontenga nde mama abelaki ndenge akufaki antuka maladi ya toza sira awumelaki kaka mpona koluka yo mpona hôpital azalaki awa na ndako abeli tokende hôpital azoboya kokota hôpital tozonga tokende hôpital ti azolela kaka balukela ye ngabe esalinga mpenza mpasi esko banoko bazopesa yo bavérité
Papa maman tikaki. Mazaki pena na posa kokutana umena mala. Wana desiko OK pas banoko. Kiba banoko. Kokutana banoko baniko. Na sidebe. Tawo baniko rencontrer nde chef de famille alobi. Ngai ko même si noko na bi eloko esali nga pasi mama kenda kotika ngai epai ya papa na ngai. Mais banda nakenda pa papa natikali kosola tala papa boye teka yebisa ngai ke ndenge papa nde namona papa mosusu abengaka bana bango ndenge bakuku basolaka na bana bango ngai azali kalokwa en cachette mama mpe alobaki na ngai nakanga monoko parce que sikoler ozongi papa siko akomi moko jet ngoma naye siko kokuta deja nayoka deja ki papa akomi chef spirituel siko ntango na ye nde noka bandi korencontre ngai ayebisi nga ke mama na bino azalaki na mposa na yo mposa na yo mpona nini otala makambo oyo atikelaki biso nga na bi wi agenda kotika nga papa me papa ango toki agenda kotika nga tosololaka mpenza boye te doki espace ya biso mobale masolo kie namonaki abenganga ndenge bapapa mosusu babengaka bana bango ke apresente nga na libota na ye nga namonaka yango te namonaka te naza mwana moko ya kobatama nde yango wana nayaki mpo nasali vi ya puberté ekotinga mpe nake na ngai kotambola bapesanga kutu pa famille moko boye famille wana ezwanga elobaki famille na ngai mais nakomprana mpe bango te sikoyo naye kozonga mpo mama asukisa likambo ye moko abandaki alobi na ngai mama asukisa likambo ye moko abandaki mais okendaki nde mbango bale ntango oyaki kishasa ozonga mais yo ozwi mpe kaka puberté loyenge okei otiki mama na yo mama oti kokufa mama abino akufaki na 2009 ondire tozokota 2009 pe 10 na katikati wana nde mama akufaki me oyo mama ayebisaki biso na monoko ava kufa ke mwana na nga wana ya mwasi elani rose aza mwana ya famille ya Simon Kimbangu famille ya Simon Kimbangu kombo ya mobali yango nani kombo alobaki na biso eza kombo oyo te toomona ye na tvl okena biso ke Cirrhose atikelaki biso na image oyo ezalaka mwasi azalaki na mobali ndenge bazalaki na mobali na ye nde atikaki baimage wana ezolakisaki soki papa na bino mikoti ya biso duti atikaki mikanda oyo moko akomaki atiki image comme bamona benaki oyo mama oyo nde papa atikaki lisusu bafoto comme eumeli makasi ezomonana mpenza bien te mais image biso mpe togardango comme toza mpe na batamayele na famille totiango na baplace moko ke soki totiango mpe na lelo tokotala mpe omoni ke eza même pas na défaut nde tobomba baimage wana mais fale ke tozwa yo biso bamikolo tokende kosolola likambo wana toyeba ndenge nini ya kosala sinoko makambo wana mama ayebisaka ngai na bomwana me atalisaka ngai te ndenge lelo bino bozoyebisa ngai ayebisaka ngai te kotika nga mpa ya papa mais ye mpe te moto akendaki kopesa nga mpa ya papa moko camarade na ye oyo tokendaka na ye mamarani tokendaka kotika ngai epa ya papa mais namonaka papa mo abazwa ngai asalaka na mikanda abengaka baaner bata nini ya deuxième basali bamikanda ndeti moto moko boye alokoti nga ndeti adopte nga donc nakomprana ye mpenza te mais si tokenda kamba tosololaka mpenza te na papa ezaka akibaka makambo na nga azosalela nga babien mais komi kosolola mpenza biso mibale asalaka avo te nde bayebisi biso po totrouve solution na makambo oyo mais solution tokotrouve biso nde fo toluka nzela ya kokota mokamba totuni mwa kelke kimbangisi baza kote na bango ya cité verte bayesi bango mpona kokutana na papa Simon eza pasi na moma oyo papa Simon akutana na bato mpo mapamba te fo mpenza bobongama mpena bozala na mutu otya mpe mwa mbongo na maboko mpo bopesa ta baprotokole basala nini bakotisa bino mpa ya papa nga na bisinoko nayoki mais botikelanga nano quelque temps nga moko namekanga kotala nini na kosala esinoko nazongi nano na lingwala po tozalaki na mwa bato mwa biloko nanga mpe tikala ya kwana nakenda na kozwa biloko nanga ya lingwala
ntango nazongi na mwa mayele nanga moke natambolaka nango nazwi elongi ya mawa ake na babasa kokanga lisusu don nake sikoyo mpona luka moto nini nakoki komeme kote banoko mpo ayoka discours wana yamema banoko na nkamba ntango nake nakekoma na bukama ezalaki nalala mpe baninga nanga na ntongo toke na bukama ntango tokomi na bukama na batongo wana nakoti ete kiliti ya tongo ntango nazobima akara surveillant dans la porte batuninga yo neti toyebi we nga bien boyebi nga nazalaka mpe surveillant awa na kala me nalongwa mpona nini olongwa yo moto ozalaki soda nga nalongwa nanga wana makambo ya bozoba ya kalakala wana nga nalongwa makambo ya bozoba ya kalakala mpona nini ezalani kobetela te surveillant mokolo ntanga kongo te mpona lingombo oyo ekoluka balongola bango na ntango makambo ekobima na miso bato ekoma ofo bango mpe tolongola bango po likolo bazobimisaki na lingomba oyo aza na bosolo na lokuta atikali oyo alobi bosolo abimi kaka toye kosimba nzela nabengi de surveillant wana nabandi kosolola na bango korencontre bango ke nafanda na nkamba na bombi ke naza mwana ya papa nalobi nafanda na nkamba na bomwana nafandaka na nkamba papa adetitaka ngai mais nabimaka na nkamba bayaka kopesanga na famille moko famille wana balobaki baza famille ya mama na ngame na nyokwami mpe nazonyokwama kaka ti lelo yango wana nazoluka moyen soki nzambe pene bozala mitema ya boleko osala effort ozomisanga na nkamba mpo nazomona mpasi naza na famille te naza mpe na bato te soki bino bosungi ngai te namoni moto akosunga ngai don nakoma kotambola kolala libanda soki namoni ebembe nalali namoni mpe batie ebembe nga na bindako na nga nde yango wana esesi naboti mwana na balabala natambolaka naye nauti su baponwa bapoisaville naboti su mwana moko na ye ndenge naza boye donc pasi fallait essayer diminuer mes pasi ezobakisama soki koboyi kosunga nga nazonga nkambo atuni ngai na nkambo oyebaki banani alobi na nkamba nayebaki papa mo babengaka papa mafi nayebaki bayomba nayebaki mwa kelke bato natani mpe bakoma balobi oyebaki bato wana aluki numero na kishasa babenga pa mafi bazwi pa mafi aluki numero ya bayomba nde baye kozwa bayomba babengi bango na ndenge nakendaka na victoire epa bayomba nde bayomba mpe baye kotuna ngai nabombami bango mpe kaka nayebisi bango te naza na famille te nabimaka nkamba nandaye kovanda pa ya bato wana ntango naye kolandela libota yango baye koyebisa ngai ke naza famille ya mama donc libota wana kobenga mama kobenga bango atata na ye me ngai nake kosiretrouve na libota wana mama Sidoni donc libota wana kote na ndofanda na lingwana na tenye de lingwana na kibalabala kikwiti donc libota wana nakende kosiretrouve kofanda kuna mama Sidoni akobenga libota wana batata na donc eza kota batata na ye yo ndenge oyebila po mama pasa ye moko sikonda bimiselaki nga vérité mama pasa ye koyebisa ngai ke aye kolukisa nga na lupango na nde kovanda ntango ngai sikoyo nauti braza nazongi na kota famille koluka kuta na mama nde mama pasa ake koluka nga na libota wana lingwala ke bolimbisa nga nazoluka ana batuni mpona nini ozoluka ana alobi mpo ana aza mwana ya ndeko na ngai me nasabotaka ye yango naye kosenga pardon soki bomoni ye boyebisi naza na posa tosolola biso mibale bayebisi oyo motu bandakalaka losabotaka ye atelengani aboti akeba wapi aye kozonga nde sikoyo ozoya koluka esenge pardon oza motu mabe te boyebisa yaya naza na posa mwa peti lisolonga na ye pardon na bino ntango mpe nautaka monga fula kozonga nde nakomi makambo ya bukama wana nde place nayaki sikoyo famille wana eyebisi ngai ke mama moko boye koluka alobi aza mama kulutu na yo okende kuna asengi bolimbisi limbisi na ndenge asabota yo okende kosolola naye eza makambo na yo nde nakendaka babandaka kovanda na zone ya kini komine ya kini na nsima ya komine ya kini nayebi te balabala wana soki na se trompe soki wanga ata soki balabala nini na se trompe kombo nde nayebi te me kote kaka ya komine ya kini nsima nango wana do balabala kaka ya mibale wana nde nakendaka kuna mama wana mama pasa akufa
akufa arencontre ngai fale kuta azala po bepreuve akolia biso bakende kozwa bango nyonso tu wana ye aza mwasi na kati ya libota wana ya mama Sidoloki mwana mobali na ye nde baza batata ya mama Sidoloki. Mama Sidoloki obenga bango lokola batata na ye batata mwasi lokota butata na ye me ngai komi na bala ndeko ya ndeko na bala lokola tata ya Masidoni donc naza lokola naza mpe mozombo comme bapesa histoire na yo ke oza ngolais okima guerre oza na bafamille te sikoyo na ndenge babandaki kosuspecte yo na nkamba ke mwana oyo mpona nini papa soki likambo alongoli na ndako oyo atie na ndako mpona nini soki likambo papa alongoli awa toujours azogarde ye azolengela ye mpona nini nde yango esalaka zuwa wana basalanga pu balongolisi nga na nkamba babimisi ngai na ishasa na bana na lingwala wana ntango nake na nini mpa bayomba mpe ntango batuninga nabuki kaka lokuta batuninga mpe nalobi kaka napesi bango deda ndenge nabimela nkamba ndenge tozalaka na bio na nkamba ndenge na pasi nyonso tu namoi nde nabima nkamba libota oyo enyokoli ngai oyo ebimisanga nkamba me libota yango balobi ke eza libota ya mama Sidoni. Mama kobenga bango batata mwasi na ye wana azoyebisa bayomba esali ngai pasi nazoyeba te nani asali puki mpo babimisanga na nkamba bapesanga na libota wana point d'interrogation nayebaki te nde bayomba mpe bayoki pasi wana babengi papa aleba na bango babimanga na nkamba nde babimaka nga na nkamba tosololi na papa ntango tofukami papa amoni nga tofukami na awuti na laiswa akulwaka tofukami na yomba ntango tofukami papa ye akomi liboso na makanisi ya yomba le mosu papa abosana ngai mosu ayebi nga sote mpona bima nkamba kala me papa ntango kaka amoni nga bango alobi mambulu kombo ya mboka oyo place mama kenda kotikela ngai papa azwela ngai abengi nga mambulu okondi boye yomba atuni papa oyebi ye papa bongo na bosana ye alobi papa aza na makambo ebele ayefali bosolo papa lebokende lomela ti naosolola na mokonzi soki nayambi mokonzi esili nde okoya na osisi komela ti okoya tokosolola ngai sikoyo na ndenge nakotaki ya nkamba namoniki position pende yakutana na papa yango oyo na makambo banoko bayebisaki nga na bavi oyo naleki nakoyebisa siko papa verité nayeba eske papa azoboya koyebisa ngai ke ye nde tata obi ayebi azolinga koyebisa ngai te ngai nde fo nayebisa ye nayoka o papa akoloba ntango tokei tomeli ti toye kozonga papa bengi biso tokoti na biro ya papa ngai yaoba papa amoi toseretrouve biso misato siko namoni moyena nayebisa yaomba ke bima nga naza na masolo ya secret na papa eza te naboyi mpe natiki namoni ke toza biso misato yaomba lobi kasi loba te nga mpe nabandi korencontre papa lisolo papa atala bakote na uti ndenge nabimaka nkamba ekenda wana lingwala na balabala ekikwiti bapasi namoni ekenda na bukama paster abukama na explika ekwatindelo baletre me baya sozaisi bazalaki soki bazwi baletre wana bafinifini yango basali nini babwaki paster wana lobi bato oyo bazotindela baletre bazokanga baletre oyo baza pembeni na yo bazofina letre bazobwaka balingi te yo omona letre baloba bengana masu na bukama balobi naza ndoki monene yo kutu moto osalaki oyo moto olinga babimisanga mpo naza ndoki monene yango wana papa antuka pasi eleki ngai natamboli me yamoni kote su ya okende te yango nazongi kaka nasa makolo na yo papa atuni ngai naofanda na nkamba kofanda na nkamba eza pasi nanapesa yo mbongo kende kosala bafere libanda oponi nini nayebisi ye te kofanda na nkamba eza pasi mbongo mpe kopesa nga nasala bafere eza nango mpena ekamba bien me kozala na papa eleki valeur ya mokili mobimba
nakoki kozanga na ngambo nakoki kovanda awa balobi mibeko ya nkama me ngai na préféré nazala pembeni na yo po epesanga honneur po ntina tamboli nazangaki respect nazangaki honneur ke naza lokola mwana nazanga ntina me ntango navandi pembeni na yo nde place nakozwa honneur ke naza na tata alobi nanga c'est bon nayoki yo vanda quelque part wana tosola na omba napela tovanda mpandi basolo na yomba sisi kozwa na yomba ngai mpe na longwe wana topimi na yomba nasa motema na leli lisusu okazio yango epesami nakuta na papa biso mobale nayebisa ye baverité mais kale ye lisusu nakontinue batiangaka mama ifuela ndako batiaka ngai baba baya balebe okipe ngai basombelinga bamosi atindi bayajarene bazwelinga bamosi bazweli ngai banzungu babiloko nyonso mwasi asalelaka donc batiaki nga mpenza à l'aise mpenza wana bana basengi wapi wana mwana moko aza na Kinshasa mwana moko aza na Pôle Noir tozongi naki kozwa mwana nga moko ifa bandoko na ngai yo mbala numéro na omona lokola commune noko ngai ngaza noko teza sa noko wana oyo otela babelaka mwana na ngai yende nokwamo nde nasimi nzela papa ntango navasai papa natika mwana Kinshasa epai ya bato mpona ningi fanike kozwa mwana papa azwi quelque chose apesi ngai apesi nanga mbongo nde nayaki kobima na yo mba nzela moko ke nayaki kozwa mwana sololi mpela banoko wana bino bovanda kaka swi otayela ngai omeyo likambo mbangu te ngai nde moto nakosolola na papa so papa apesi nga accord nakotisa bino bosolola wana nde nakosala nini nakoya kozwa bino alobi problème eza te toyoki tosimbi nzela tozwi bapesi baye kotikanga mpe ntina kaka bayamba na mwana yamba bayebisi bango balobi okofutama nzambe akopambola bino ndenge boyede mwana mwasi oyo botika koyoka motema mpasi ke neti atikela bino mwana asala eloko te bino ovanda kimia kote ya kei bayamba ko balobaki te ake na Angola pa mokonzi moko soki aye nzambe asungi ye mpona komona mpe akosunga bino kasi ateki bino biso sokobosana bino oyoki oyo bayebeta baza bato kaka natikelaka mwana baa bato papa zwi mwana nkamba tokomisi mwana azalaki moko mpe bakokomisa tozongi nkamba tokoti nkamba papa tanga moninga na mwana asepeli alobi na ngai kinde kovanda kuna mama efula so banzungu bambetu donc à l'aise moko mpena na mona santike wi nazongi mpena maboko atata na ngai nabandi kovanda makambo na ndako wandika papa ndo kokabela nga aza motu ndeti talaka na uti komona mona mapasi siko papa na maso akabeli nga naza na esengo ata makambo so nazopoma me naza na esengo ntango bakabeli nga nabandi kovanda papa soka apesi nga eloko nga na ndako wana tondovanda nalakisi baninga tala papa akabeli nga bo tala papa akabeli nga bo tala papa akabeli nga bo nzoka na nyonso oyo nazosala papa bato wana bazosepela te ndenge papa azokabela nga bazokambi jaloux motema pasi basimbi nzela bandi kotake ngai na makambo mabe sonisanga baproblème nake koyebisa papa papa ndako tindi nga nazokoka te papa tali nga alobi place ni pene koyi kovanda kimia papa alobi estce papa mafe koyi kovanda mpa na ye okaa bi papa yokaa nde so olobi na okevanda papa alobi nde so okevanda pa mwasi pa papa mafe mais ifo nabenga mwasi na ye ngai nde naloba na ye exactement papa abengi atinda kutunga mona kebenga mwasi pa mafe na ye basoli mpo ngai nayebaka bamasi na seri bazwaka nga na mambulu wana azalaka na mwasi mwana ebenga mama nzuzi nde mwasi oyo nga nayebaka siko ntango nayelaki mokolo nayebi pene makambo nyonso ndenge ezalaka na boti nakomi na ya mama boye naye siko kokuta papa mafi abala mwasi mosusu nakendaki na lerke neti maa nzuzi me naki ekoma kuna boye maa nzuzi te naki kokuta mwasi mosusu mama papa tininga na ya kobenga mama fayebisi mwasi nalobi
comme papa zobenga bokende oyo kana ko papa dingalo ya papa mama bangisi biso ayebisi la miso na tofukamaki alobi mwana oyo napesi mpa na yo zwa ye lokola mwana na yo ya mabe ezala te nakolukela mbongo ya commerce mpo obanda koteka okipe mwana oyo ozala bien na ndako oyoki ngai ozala mpenza bien totelemi na mwasi apanga tunabilo te tokela biso na ndako toki kokoma na ndako tobandi kopanda na malo navandaka pa ya bama mais poche na ngai mpenza ezaka pa ya papa bapesaka nga argent de poche bapesaka nga mwa $200 mwa $100 mwa $200 nga biso apesinga mbongana na mizipaka te nakosomba eloko akolia ndako mobimba kosomba ngo eloko totie ndako batole okosomba ngo papa baza bote nga na dépense mbongo tozalaki mpenza bien makasi eye kosala ntinga nakotaki deja nkamba nazalaki deja na mobali oyo alingaki nga na balabala na misu ya kote na nde kofanda na balabala mobali alingaki natalaki papa nde namoni bapasi mobali moko te bande kolinganga apesanga lokola confiance mpona bande koyebisa mobali teke naza na famille nadesaka mobali nga nazanga famille natali mobali oyo alingaki nga naye kamba nasali geste kete nayebisi mobali na mobali wanaki ngai nde naza boye kote naye kokoma moye nasala suba jake kozoba tokutana na kishasa tokendaka pembeni eza te soki mpenza ya solo olinginga longwe makolo na kishasa yaka nkambo okutana nga papa oplace oyo naza nalingi suba jete nalingi su te papa amonanga mwana mabe nalingi su te ke natambola na ordre ya papa te nalingi ke papa sepela oyo nabotaki na balabala oyo namonaki na balabala ndenge tozalaki age wana ya puberté naloyengi na pasi wana yamona nde komitambusana me ndenge nazongi pa ya papa ifo soko olinginga oya kobala mobali mpe amonaki wi mpo nalobi ndenge alingaki nga akokisi asali tout possible nga mpe nake kwana kosenga koyebisa pa photo papa kuta asalaki mwa koboyana mobali ya joueur aza baluta loyenge nabondeli papa pardon eloko nini nabondelaki papa mpo natalaki mobali oyo aliminga na pasi na mobali oyo akoya kolinganga place papa azali akolinganga ne mosuku akuti ngai na maboko ya papa mayebisi mpo natambo eteme mobali oyo awuti deja amoninga deja nde natamboelaki ayebaki teke nabetela lisolo teke o ngai navanda na kamba naza mwana papa simon nabeta masolo wana te donc ayebekaki nazanga famille naza faser mpo nga mope yamona nde kokomante yango bato kutu basekana bango nandoli na te moto ayeba vipote na ngai nde naye kosimba nzela mobali abandi koya nkamba aye kosenga loboko na ngasali lettre atie mbongo na kati apesi papa bengi paprêtre azwi lettre atangi papa lobi sikoto paprêtre tosala ndeni comme mobali andimi koya mobala mpo bango mpe bazaka bataki ngoma famille ya mobali mpe bazaka bataki ngoma ndambo bakenda na bango kota 26 ndambo bazia na nkamba te ntango babali kosala makambo kende obalana mobali awuti bashikwa nde obeta na obale na lopoko aye koya asengi facture ya libala facture ya libala papa asololi na bango oyo asolola na bango famille ya mobali ebimi ekili papa procédure ya makambo ye biloko ya libala ye bongo ye nakote tata nazi ya kimo papa pasimo soki apesaki baba prêtre soki apesaki banani mais oyo nga na koyi kolobaka miso bato nayebi ke papa moto kote mama nalese moto te bongo mokende donc nakotala mokolo moko asimbaka facture na nga lobi mais papa asengi kaka kote ya moto te asengi mpenza kote ya aseli kote ya bamama bokilo na futi mbongo na biso te bamama osamba bokilo na kolanda kote ya papa nde ndenge balobelaki papa asengi donc nyonso basengaka na facture nga namona apesa maputa mapapa litambala tutututu nde tomonaka ya mama ya tata nde namona nyonso wana epesama bato mosusu baza na nkamba oyo bazwa biloko wana nde papa prêtre mais pa prêtre balobaka eza nde papa donc bano papa abalisaka oyo abokolaka pa prêtre nde moto asapresentaka alors nga na bima lokola mwana oyo papa abokolaka mopa prêtre aliako monaki na yango
danger te po nayebi nzela ni tozokende ekosima nzela malembe na bali nakei toke braza bacomplication nzoto bien te na beni toye kozonga tolongwe braza kamba toke Kinshasa maladi zeme compliquing elongwe papa sai makambo nyonso topesi babon na hôpital donc nabiki nazwi batraitement bien vai na centre d'accueil toye kolongwa papa biso mbongo bozwa ndako tozovanda pena bien na Kinshasa papa mpe azosunga biso azosunga ekomi na étape moko boye na moni te bandoko bazotunanga ndenge nini bande ozo makambo ozongi mpe nkamba mo mpe tozomona procédure moko ezali nakomi mpena bien mais ozoloba te eloko te nalobi te makambo so bakenda nango malembe touti mosika melemi soko te tookende ekomi pembe fo totala nano motu oyo tozolinga na mosusu tokende na rapide papa na nga aza mpe mokonzi monene mpe mokonzi ya lingomba aza jete kozela malembe nde ngai mokolo mosusu nakoti epai ya papa tozalaki na miso ya bato nasengi papa na papa naza na mposa kosolola na yo biso mibale kaka soko okorde nga ata 2 seconde ezalaka samedi nasengaki papa lobi dimanche kaka na nini ya confine ava makambo ya confinement nde naye kosolola avant confinement nde naye kosolola na papa nayebi te papa avandi na kiti nga mpe nafukami papa nayebi te soki oyebi mpenza ngai nayebi te soki oyebaka ngai te mpe oyebi mpenza ngai yango nalingi meme natuna nano soki opisanga réponse wana soki nayebi yo mpe nayebi yo te oloba ninga oloba nde yango na nde kozela ke soki oyebi nga mpe oyebi ngai te mpona nini natuni yo bongo famille ya mama na ngai ndenge nazawa nayebi te soki yo ndenge bato balobaka naza ngole mpe ndenge mpe nalobaka naza ngole soki ya solo yo mpo okonsida yango bongo obi oyebi molinga koloba na ngai te obi oyebi te nayebi te nalingi natuna ongani naza we papa naza mondibu kotabu mama na ngai kotabu papa na ngai mosingombe yo nde tata na ngai biologique papa tie ya solo nga biwi tata na nga biologique yo nde banoko na nga mama na biso baza na bepreuve batika baza na bepreuve ya makasi bepreuve ya jeté oyo batika epai ya banoko tolinga bepreuve ya ndenge nini nayebisi ye bepreuve wana eleki makasi meme ngai nakoki komona ngo boye te po eza mabe mais oyo banoko bayeseki nga bango aza na posa yokorde bango ata bakota awa lokola mipaya ata na kimbangi bakutana na yo balakisa yo ata image wana balakisa baepreuve bango baza nango bango mposala yango eza kaka ondimangaki naza mwana yo nazala lese nazala kimia nyonso to bobongisi na kimia mpo bauti na likambo oyo banda mama ye moko azalaki asali désordre te mpe mama atikeli bango banda 2009 2010 na katikati wana basaleli yango désordre te mpo bayebi bato imbangisi ebele soki eposa ya koyebisa bato nyonso me bandako ya koyebisa efi bato imbangisi mais bayebisaka moto moko te chef de famille nango quelque famille oyo baza ntete bango nde baza wa makambo wana mais noko déjà azobetela mwa bafamille na ye mosusu azoyebisa bango balobi eza mpasi mwana na ngai na regrete na kamwe mpe esalinga mpasi ke mwana na ngai moko azomona mpasi nganaki papa donc yo oyebi na yo te ke ngai naza mwana yo alobi kaka basini nde elakisaka ngai ya solo wana ti nazongaki nkambolaki mokolo ozoplike balwa ke basoda basurveillant baspc bascout bakotisaka nga mpai na yo ke apart yo naza na moto mosusu ate
donc ezalaki kaka na ndenge ya bana ya kobokola obie emonaka te ke oyebaki na yo mozolinga nde teke biso bato baza pembeni basala nini bayeba yango mpe na vantiaki monoko su alobi esalinga mpasi mpona libanda bomwana oyebisaki ngai te nalobi mpo mama akangaki nga monoko mpe nayebeyeke mama azalaki mpa kozala ye moko akosisa makambo oyo kota abandelaki mpe kota kosisela ngo mpo ngai naza na kaka mwana moki sikoli ntango nakoli nauti mitango natambola naye kozonga naye kokuta mama akufi alobi merde mambo mabebe donc ntango mama akufi nde mpe natie merde mambo mabebe ngai nalobi ngai nayebi te yango nde namoni ke ndenge procédure ekoma okende na bandoko bakoma otyanga show yango namoni nakota tosolola soko kondima kobengisa ata mibale ata moko bayele beprese wana ngai nazolinga te balakisa bato mosusu ekoma bato mosusu mpo libabe ya kolata ngai te mpo malédiction eyaka ngai te ngai naza na problème te me banoko nde baza na biloko na maboko soki lelo oyo bamekika kotiango na liboso ya leta papa yo moko oyebi mboka oyo ndenge ezalaka ngai nakoya kokota problème pamba me ngai naza na problème papa alobi na ngai nakoluka jour tokuna koyebisa yo tobenga bango baya mpo tosolola me ngai nawangani yo te ya solo na lizimi oza mwana ngai me naza na posa bandoko baya tozwa biloko wana basala nini tolongola ngo osino to baya kosalanga sondage wana obaamiselanga na monoko sino to baya kosalanga sondage papa nga beza problème te mais posa nanga pene ezalaki papa soki ozalaki ata na mwa quelque chose topesa bango oki tozwata biloko wana maboko na bango me yo asire bango ke okosundola ngai te okotika ngai te okobandone ngai te papa lobi te tokoluka mbongo tokopesa bango esi nakosalela yo nyonso soki lupango nakosomba mwa mbongo ya commerce nakobakisa oke obanda kosala baaffaire ozala bien comme mpe deja zobala mpo ozala kimia makambo nyonso to nakobongisela nalobi nayoki papa ntango natelemi yeba demi akita alobi mwana ngai moko azomona pasi nayoki motema pasi papa olobi nini nalobi naloki pasi ke mwana ngai moko azomona pasi me bato mosusu nde bazosepela esali ngai pasi nga biproblème eza te mpona ngai nayoki ndenge olobi nakei nakosolola na banoko nabimi na ngai mpe nakei deuxième tour so naye na nkambo okutani so na papa siko tokomi sikoyo kokutana na papa mpenza kosolola mpenza biso mibale librement ndenge nasalaka baaffaire nakendaka Dubai fombaka mo mutuka mo basaye nayaki mkamba kopesa papa compte rendu mosala nazosala papa dédouanement ya biloko oyo nazouta nango Dubai papa en tout cas dédouanement kisateleki cher na mbongo nde mosusu nakozwa oyo nakendaki nango nasomi biloko na oyo nakodédouane ntango nakoteka nazozanga équilibre yango wana bayebisaki ngai ke nzela ya port noir dédouanement ezalaka moins cher papa ayebisi ngai ke nakokutanisa yo na moto est-ce que oyebi pa pantere nakokutanisa yo na moto est-ce que oyebi pa pantere nayebi ete ndenge mpe navanda na nkamba na bosolo nayebi nanga pa pantere te le mosusu nayebaki ene elongi kasi na kombo mpe tosolola nayebaki pa pantere te ntango nayebisi papa bongo papa ayebisi ngai ke comme oyebi pa pantere te nakopresente o pa pantere ngai nabimi papa atikali basololi na papa terre mosusu papa abengisaki ye basololi na ye ntango basololi na papa terre eleki mwa 2 jours kaka azalaki na nkamba papa abengi nga lisusu alobi na ngai ke okokutana na papa moko libanda akoya koluka yo nkombo na ye papa terre nde abanda kosunga yo ke ntango bafere na yo ekomata
odelo na kango nzela ya pont noir eyaka nzela ya luwosi oke ye ameka kolakisa yo epe nzela ndenge nini obimiselaka biloko kuna po ye abimisaka deja biloko kuna comme okudedole na pont noir moins cher tie kota nzela oyo ekosunga yo nga alobi merci papa nabimi oyo tosolola ye mosusu tosololaki nakei ntango nakei na libanda mpe wi namoni papa ntere aye bonjour mama ananga bonjour oyebi nga nga nabi te nayebi yo te nga nde papa ntere ngabi papa mpe auti koyebisa ngai masolo na yo nga komona nga ana alobi nga deya papa ayebisi ngai nyonso papa ayebisi nga na ndenge azwela ona mambulu papa arencontre ngai ndenge akendaka mambulu ndenge azwaka yo papa ayebisi nga ngabi merci tozwami balimero topesani mbala moko place wana. Je crois que Bolani on a beaucoup de il y a partie à troisième partie Ikoya. Mais pour la Sikoyo, tout se préparer pour la lundi, tout le vela, du Kambuya, Papa Fumambanza. Et n'oubliez pas que je suis le témoin oculaire. Tous a DT, tous a 3T, Ngai. Ce qui va mangi sozaki sérieux. Ce que tous a voyé que papa baza banzambe. Papa a me confiant cette mission aller au monde loba oyo bazelaki ezangai. Les lois en fait meilleure fête Kimbangis ezali le 25 mai. Alors oyo ngai na koloba na bino parce que na tindami attaque nyonso nga na salaka parce que na tindami papa lobaki na ngai soko bondeli oza na besoin likambo bondeli na kombo tata mwana molimo santu papa alobi na ngai réponse à liboso okozwa ezali ngai nde na pesi yango batata ba mama oyo na lobi na bino objectif papa Simon sangisa bana baya bakimbangise bazana besoin na bango na suki wana kombo tata mwana molimo santu amen.